Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Bokonzi ya Nzambe ekoya ngongani. Wana bazoluka bayeba date ekoya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango. Kola pambola bino. Loba amen. Amen. Nzambe ya mapinga abatela bino. Amen. Loba amen. Amen. Nzambe na bomoi apesa yo bomoi. Amen. Loba amen. Amen. Ezana moto azana témoignage. Azali. Azate. Amen. Amen. Tobetela. Batangeli biso verset 35 ya Hébreux chapitre 10. Babandi na verset babandi biso verset 30. Tangeli biso 30 31. Après toko sauter toke na 35. Amen. Car nous connaissons celui qui a dit, Oui. à moi la vengeance, À moi la vengeance. à moi la rétribution, À moi la rétribution. et Et encore. le Seigneur jugera son peuple. Nzambe akosambisa mabota na ye. 31. C'est une chose terrible que de tomber entre les mains des yeux vivants. Ezali penza malamu te kokuya na maboko ya Nzambe na bomoi. 35. N'abandonnez donc pas votre assurance, Oui. à laquelle est attachée une grande rémunération. Amen. Amen. Tofandi. Pambola ndeko aza de gauche à droite. Yebsema loba lobiko. Foyeba ke oza lobiko ya bato. Amen. Yebaka ke ndenge otambolaka wana otambolaka na basaki ya lobi. C'est pourquoi so okutanaka ate eza modèle nini kobange eloko te yo bondela Nzambe. So kobange ye loba Nzambe mosali na yo ate ya kabiso to banga te ata pona kondima na ye moto oyo asala ni ata oyo alingi kokufa bondela pona ye. Amen. Faut kobondela koteya ebongaka moto aza na bomoi. C'est-à-dire ata pema etikali moke ezokende yo bondela pona ye. Omonaka te moto pema ezokende etikali moke ake hôpital bandi kotia ye ba oxygène bo récupérer pe moto wana. Amen. Amen. Awa biso toza na logique te ya ba témoin de Jéhovah ote kotia moto makila te. Amen. Makila ezalaka Nzambe ye moko. Desika bomoi ya bato evandi. Nzoto Nzambe atonga yango ndenge. C'est pourquoi
pour que abongisa alliance ya bato alimbisa masumu ya bato bozomona ke eloko ezalaki na action eza makila. Même les ténèbres bato bazoluka mbongo na molili il faut makila esala nini esopa. Amen. Nayebi te soki pe nakoyeba nazomona pe eloko eleki mingi na nzoto na moto eza makila. Po makila aza bipai nyonso ozokisa ngawa abimi oya na lenzaka ya lokolo abimi yende mosala ni kotambola na nzoto po nzoto ezala bien. Nzambe apambola biso. Amen. Po makila na biso yende asimbi ya. Soki nzambe asimbi makila na yo esili. Bandoki bakoluka bamela, moye bamela ekozala. Po na nzoto ya bato bandoki banganga ki balukaka ni makila. Liso na yo te makila kaka. Makila sike étoile ya moto evandi. Amen. Amen. Et si comme maman tangeli biso a répété les autres phrases wana ya 30. Et le béni. Car nous connaissons celui qui a dit Pamba teto yebi oyo alobi. à moi la vengeance. Vengeance ezali na lingana. Soki bangala baza. Wane comme explication. Siko kende na lingala na ngai kozong sama beli kola mabe. Na ikongo elobeni. Moni ke boluka boza ba Congo moko va jeter à moi la vengeance, à moi la rétribution. Rétribution c'est les fouti non? Les amours quoi? À moi la vengeance. Maman. Totelemi. C'est-à-dire que donc place aux autres 5 explications. Ma fleur expliquer ni. Ozongisa mabe likolo ya mabe. À moi la vengeance. Et bon so moto asala ki o malamu. Nzamba zongsele malamu. A venger te. Wana à moi la vengeance, à moi c'est-à-dire que rétribution. Si la rétribution peut pas refuta yo mabe na malamu. Si rétribution c'est un salaire mon côté. À moi la rétribution, c'est moi qui te paye. Alors, ceux qui ont sali malamu, nzamba futi yote. Ceux qui ont sali mabe, nzamba futi yote. Tozoluka kaka za recherche tangu soki olingi omona likambo wana kende na Apocalypse 22 ma Florence. Apocalypse 22 Yoka 11. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Yoka Plason. Que celui qui est souillé, chapitre 22. Yoga place na kelo kelayo makambo zolukoi. Yoka. Que celui qui est injuste soit encore injuste. Bato mabe, bazala mabe. Après? Que celui qui est souillé s'essuie encore. Bato mabe kaka, bako mabe. Oui? Et que les justes pratiquent encore la justice. Bato malamu pe basala nini? To comme deux choses, non? Malamu na mabe. Kende na verset 12. Yoka 12. Voici,
tala sika wanga nazoya Et ma rétribution Ah. s'avère pour moi. lifuti ya bato wana ya makambo wana mibale eza elongo na nani na ngai et Pour rendre à chacun Selon ce son œuvre ce que son œuvre. Vous comprenez? Donc rétribution ezali lifuti oyo sali. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Donc musuyir ako banako suye wana ikongo musuyir ako banako se suye mo santo pe ako banabo santo mais nazako ya sikoyo mo santo nako futa ye selon bo santo musuye pe nako futa ye selon qui suye na ye. C'est pourquoi bozoka lisolo ya 10 jeunes filles vierges mobali alobi nakoya apesi bango ngonga te 5 bami négligé oyo déjà 23h heure oyo moya ya exact nde bongo mibali basala mibembo bakanga basi na bango na mibali mosusu basi bakotaka mibali na kati ya bandako. Allo chérie wana aza na rendez-vous mobali mosusu akokota na ndako abengi chérie aza na mobembo. Allo chérie boni bien nalingi okoleka ngai na munoko babeli nzoka zo voile yelo yango chérie okenda bo umela sinaza na posa la nini ozonga tango koya mokolo nini chérie alobi en tout cas lelo mercredi samedi sans quoi nazozwa vol yekotoyo asepeli ndende ko mobali moko ba yefse bongo na Italie ke mwasi na yawa moyen te ndenge wana ye ale abombeli mwasi mokolo akoya mwasi abengi allo chérie ngai awa nazolala te sans yo ya solo chérie okozonga te bana bazotuna yo ayebisi en tout cas biso awa dans une semaine de tozoya donc compter ti ba dimanche c'est prévu parce que toutayi déjà osomba billet à retour donc ba dimanche moi mikolo na luka moi biloko nakoya nzoka awa bazosolola tato oyo aza na aéroport ndeko mwasi asepeli alobi o dans une semaine nde ake kobenga mobali na ye mobali aye kokota na ndako na ye ndeko mpe aye akiti mpe aéroport mutuka mpe ndeko aye kozwa ye ine ifo aya ndako boyoka nde bakanga bato nani o tina inere olali te mpona kobeta ya liboso oyo réponse ekozala te parce que oza en plein sommeil mais kaka kokoko ya liboso nani butu oyo okolo ndako te ya kofongola ndako nani kasi ngai papa ya bana ngai moto bana ekoluka mwasi atomboki okosaki nga mpona nini eske awo eza na eloko akokosa ya kotomboka ye sepela kaka te sheri na yo bandoluka te ozolala pongi te mpona nani ayo kokuta yo mpe ozolala te nzoka mobali aza deja na bakode nyonso oyebi esika ni mwasi akobomba boyebi te mwasi abomba mobali boyebi esika mobali akobomba se mbeto bato nyonso bayebaka ekondoluka na se mbeto akobomba na nsima ya porte pour que tango bokokota boyelisa chambre ya bima mobali ayebi nyonso tango akoti nano akangi clé ya libanda bakota bakangi. Amen. Lifuti eza elongo na nani na nzambe po nzambe afuta mutu na mutu. Gouverneur ya ville ya Kinshasa bakofuta ye à part salaire azwaka ba taxe na ye azozwa ya modèle na modèle pour que ya koma riche
eza na lifuti mosusu ezowuta na mokili ya bato kuna moto akokorompre nzambe azanti bazotuna ye bakotuna ete banda sambela na eglise ni otenga nazalaki mwana ki naosambela na katolike te bakotuna ye otambwisaki vile ya Kinshasa ndenge nini mabele oyo ya nzambe gouverneur abande okosa banjelo bafini bouton ta télévision ebimi balakisi ye nini eloko liboso baolakisa nini bafulu kolia ya peuple ezalaki ndenge nini matata mpo otenga na betaki macroéconomique baniati bakotalisa kaka bamoustiquaire na vaccination oyo bapesaka bato aire nyonso sans biloko kolia nde boyoka place lifuti ekozala somo ata bato badondwi barenieke biso nde basuka ya badictateur ya monde. Le monde de Dieu reste le seul juge. Et tant que ma connais zolobake, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Pour vengeance, en gros, tu as pensa permettre to balisaye, tu as expliqué kaka lingi koloba, yo mwana na ngai, na moni makambo basali yo. Tika ngai nzambe na yo, na sala nini, na bunda. Ndebo yo kaka tozoloba, Seigneur venge ngai. Donc bundela ngai. Siko tango nzamba toloba, à moi la vengeance. Et lingi koloba te que nzamba ko utiliser te moto pour abundela bino te. Et lingi koloba ke décision ya ko bunda makambo yo et basigner na lola. Mais nzambe a cause instrument nyonso akoloka kozwa pour que abundela bino bitum. Par exemple, alinga venger bino na ba pouvoir expirer ya mokili. Dieu est capable ya kotelemisa kaka une armée. Dieu est capable ya kokota na une forte armée pour que atelemela armée wana. Sikuyo bato ya religion bakoyeba te que Dieu nous a vengé. Okoyoka bazolo comment yo lobake yo message ata ya vengeance. Nzambe aloba ye moko ko venger biso. Siko nzambe ya ko venger bato. Boko mona te que nzambe venger bato. Ndandenge ni. No pesa bino un exemple. Assassin. Lelo akoti ya bomi, lobi akoti ya bomi, lobi akoti ville comme une insécurité. Butu moko azana ko katsa ke kote la bato. Mutu ke bandoleka et ramasser. Nani a venger bin. Bon, nanzela mutu kate. Mokuta bato aloba vengeance ya nzambe ye moko botika. C'est-à-dire Dieu peut utiliser peuple na soulèvement ya monene ya makasi pour que bobima na boloko na bowumbu. C'est-à-dire tant nzambe atindi Mose abimisa bana Israël na maboko ya Pharaon, nzambe avanjaki bana ya wapi ya Israël. Amen. Amen. Vous comprenez? Nzambe. Dieu peut nous venger spirituellement, Dieu peut nous venger physiquement, tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nous prenons un exemple. Et Abimelech ou nani? Oya lingai moi c'est ya Abraham. Abimelech. Ake koboto la moi c'est Abraham. Akomisa ye moi sinaye. Amemi ye na ndako na ye. Aliga simba moi c'est anga na mosala na nzambe. Mwanje anja bimi. Acheye mopanga. Adobiso za mobali atembe. Yondo bang sakabat na mokili. Simba moi c'est Abimelech akomo sala ni. Dieu a vengé Abraham dans la mouange. Ok? Amen. Petelo na boloko. Amoni mutu. Un esprit mutu. Ayeko bimisaye. La tatoken. Abimi. Or lobi balinga babomaye. Dieu a vengé Petelo. Dans la mouange. Vous comprenez? Amen. Hérode a vendu na trône. Ache mabokobo. Alati manette. Oma Suzanne alata. Abandi kotala azotala azosepelisa bato na ye alobi Jean Baptiste amonaki lelo
Petelo azosala nini? Azomona. Azosepela. Avanda boye epre ekoti ye na motu. Nzambe a vengé Christ ba disciple na nzela ya mwanje. Wana na aspect spirituel. Alléluia. Amen. Est-ce que vous comprenez? Amen. Akab azun Nabot aboto le bilan. Et ceux qui wana te après asalini aboni. Ils ont fait une vengeance. Donc bon quand il y a vengeance il y en a noté. Ezalaki paye ezali paye ko sala nini ekozala. Michel aye azali koloba Akab fait attention Nzambe alingi venger makila ya nani ya Nabot. Ko wel sambanga bitumba te bitumbo za ko yoka posa bitumbe za diabolique. Bande ko bozo yoka. Donc tu peux être à la maison zo yoka posa na 21h kaka obim. Balangana liina koma na kwena somba tige te ko bimate. Dieu t'interdit na nzela ya moto. Ti ngai kaka tige kaka soki tige te na kolala te. Abimi na nzela bakuluna bakati ye. Bakoloba na pegisaki. Siko moto azolinga Nzambe akita na mapapu alobela ye po moto asala nini atos nde formula ba congolais no ba congolais balingi moto mo akita na sultani o Yesu abandola takala acha maboko boye na otala babeta inga basete awa na makolo bakomi ne longini Jésus Christ de Nazareth ndenge bato bakanisa ke soki lobi Jésus Christ de Nazareth okoza na kindoki te boye kakate. Oh, il faut le baka Jésus-Christ de Nazareth. Poton di makeoza na Nzambe. Mais c'est faux. Le sorcier na kati ya mangomba, bokiltis na kati ya mangomba peut dire Jésus-Christ de Nazareth. Comment on est kata ye moté matin? Parce que c'est le nom de la grâce. Et kata ye logote. Mais na loi ya Moïse, vengeance ça peut régner. Ce que le bindenge wano yoki tête. 20 moko ekatani. Mutu akwei. Oh lokola lobaki te Jésus-Christ de Nazareth aza ya Nzambe taza na misala te. Amen. Amen. Tu peux aussi prier sans kotanga comme wa Yesu. Mais tu es de Jésus-Christ. Non peut sabino un exemple. Tango Petelo akeko bondela pona Dorcas Tabita na makomi awa. Koyeba te bato ba commence ba bombela biso parti au nom de Jésus. Akeka ka lobi lève-toi. Est-ce que elongoli ekozala mwana na Yesu? Non. Amen. Amen. Christ azokende kosambela ka mon père, mon père, mon père. Abimisela biso comme père wana. Dans le sens il y a vrai nom. Mon père kaka. Papa, papa. Atika le ne wana. Boyebitina. Boyebitina bimisa comme wana te. Ponani? Ponani mama? Lola pambola. Ese papa Joseph akomi benga. Papa Joseph te akoloba ngai. Donc c'est secret. Il y a molimo. Moye bato ba yeba yango parce que déjà tant ozo pesa ba flash ke ngai na tata toza moto moko ba pharisien ba créer bito. Ba créer makam. C'est pour bolongwa na ba logique ya bato. Mutu azobse qu'est-ce que yo za Nzambe. Si Nzambe akotinda yo ndenga tindaki Marie oya boti Yesu. Nzambe ko utiliser ndenga utiliser David. C'est comme Nzambe ko utiliser mutu ndenga utiliser Christ Jésus. Biso toza bana na Nzambe toza ba Nzambe. Toza bana ya mokeli toza tubakeli. Amen. Amen. Tozali bana ya docteur tozali bana ba docteur. Bino moyeba kateke biloko ane ezalaka na makila. Balaka monganga. Ato sala pédagogie. Dès qu'on zoya
ngaka na yo olembi ma Florence azoyebisa yo ke oyo nazomona ezali anémie de stade de 3e niveau na kati ya salle d'op ako expliquer yo mobile ya frigoriste mwasi na ya koyeba pince thermomètre crayon azoyeba o frigo na biso te ndenge esala boye ezosenga 1 kilo wana ma Gisele azosenga 1 kilo akoyeba mwasi ya mosali na nzambe pe akoyeba so azoluka koyeba te akomi kaka te nzambe abengaki papa ngai te eza biloko moko elataka bato na nzoto. C'est pourquoi na ba logique ebele papa munganga na kati ya bana ne munganga ko bima na ba logique ebele papa bot bino 5-6 bokokuta mwana moko akozwa lolenge ya papa. Amen, amen. Ezanga raté. C'est automatique. C'est-à-dire nzambe alingi atali sabat, ok? Bouyeba ke nazali. Quelle que soit la difficulté boza ko traverser, quel que soit mikakatano bino bokangami, bozala na confiance. Bitumboyo na kobundela bino, na kofuta bino, bato bozoyi kampiko. Pe banguna wana bazoni yokola bino, ngai nzambe na bosala na kofuta bango. Loba amen. C'est-à-dire à moi la vengeance. Boyibio ya loba. À moi la vengeance, à moi la rétribution. Comment tu as venger batoté? Ah, on a pasteur moi en Allemagne. Oh, comment papa ça loba y a des messagers attendent de vengeance, mon tu as venger batoté. Ah. Maman, ignorance. Goliath aye azobeta bana Israël. Il faut Nzambe a délivré bango. Nzambe a utilisé nani? David était. Si David azalé mutu lokola ngate, mukuse lokola ngate. C'est-à-dire en d'autres termes bakoloba Nzambe a vengé Israël. Parce qu'il y a quoi ici Goliath. Ndinga wa penkola ko utiliser biso pour te venger ba Congolais, pas bima na maboka ba mercenaires. Babima na baboka boumbu ya bato yo ndenge nkolo avanzaki banwa na nzela ba Martin Luther King. Amen. Nzambe azabongo de comment quoi ye epanangalo ye papa Chan tata mwasi asali biso boye ser nanga mo Lisette tata mwasi na bango ndo tala sala bango bo ayita la ye na photo papa nazolinga semaine oyo esila te. Alléluia. Semaine oyo esala nini? C'est pas si eleki. Basala boy moye te basa partout bakoke tata mwasi. Yepe tata mwasi na sa yeko bimela bino akangeli puta tema boko mona. Bino bo ya vis-à-vis. Awi papa ye. Nazi photo Nathalie wapi? Nathalie net papa ba notanga Bible azol ba mpimpa. Nathalie photo Nathalie Natuni olingi ni ali papa semaine oyo sala ni na yebse tata mwasi bana ya ndeko na yo onyokoli bango ni baye ko senga epai na Nzambe semaine oyo sala ni soki ya solo ozana kati ya makambo oyo semaine oyo esila te bonale na toboli mis na sali ka misabi boy tam na levizo ka photo na yo sala ni kende papa te kala nango ah na ikotsa ka na Bible evan batie na Bible ba kekit alors vendredi ezobeta de kwa zo ya levi papa to zana matanga de kote moye na tete azoye batemo ndeko na ye alobi elombezi na biso yo anyekola bato asali nini oya kangaki mabala akei ndeko Lisette abala te abota te bandeko toza na Nzambe
même cas ya Congo bo bange lokote bo mitongisa me lokote na yebi ke to sito banzoto si elembi na yebi yango mais loi elobaki l'Égyptien bozomona bokomona bango lisusu te oyebi babetaka balo na océan te hein bosi bomona léopard ni équipe à Brazza bakebeta bal likola fleuve bosi bomona bakosala nini bosi bomona bedingwe na kati na bango bakebunda likola fleuve ata baza na bangenge bosi bomona dango zotomula loboko beta likofi yoko to lokolo ezosala nini équilibre ezosala nini nde bapoliticien ya Congo baza na kosala théâtre na kati ya océan bango bazokanisa baza likolo ya mabele nzoka baza na kati ya océan boyebi sori ya kozala likolo ya océan na bato te oyo aza na matoyo ya koyoka asala nini boyeba yango que l'esprit du Seigneur est vivant ma Florence quel que soit minyoko pasi nzambe atelemata abundelaka bato na ye abundelaka bana na ye bomona pasi te abomi bato ebele abomi autant mutu akela bato atungaka nombre ya bato na ye bobomelinga bato nanga pona nini bosiliselanga bato awa pona nini mutu obetaki masasi pourquoi bomona pasi te oyo abomi na mboka oyo aza kosamba oyo akundi na mboka oyo akokundama oyo anyokoli mboka oyo aza kominyokolo amen tambola kobanga eloko te kobanga maladi te kobanga liwa te kobanga ndoki te kobanga eloko te toza kobika na ngolu mpe na makasi ya nani ya nzambe eza na moto abanga liwa akufika abangi me akei te sikoyo tokobangela yango na likambo nini ma Florence le Seigneur jugera son peuple verset 31 lobaki nini ma Florence oui c'est une chose nakotanga. C'est une chose terrible que de tomber entre les mains du Dieu vivant. Nani ako expliquer ngai? Elingelo bani. Pesa langa mwalikansi. C'est une chose terrible que de tomber entre les mains du Dieu vivant. Place elingelo bani. Kuna lobi vengeance yangai, rétribution yangai. Awa. Terrible eza nini na linga. Eza somo. Okweya na maboko ya nzambe. Quel nzambe? Sikoyo. Boyebe lingelo bani. C'est-à-dire quoi? Malamu papa Charles. Aneria kanayo. Présidence kanayo. Ba iloko te ba yeba kangiyo na boroko wo. Ike oza na conflit na nzambe. 1 Samuel 2:25 atuna boy. Soki oza na conflit na nzambe, okozo intercesseur wala. Qui intercédera pour toi? Nde ba pouvoir ya Congo bazoluka conflit, baluka conflit, ba créer conflit elongo na nzambe. Tala ngaso na komi mokonzi. Les hommes de Dieu qui se respectent nakosimba bangote. Vous comprenez? Amen. Peut-être loba bomi to landela. Mais ba distraction ba créer la kabango ba problème ba créer ba ketchele manduki ba sale boba kotse kuna nakosimbe te. Bato na nzamba za bato te. Bozo kangai. Baza bato moko compliqué. Bota la David, serviteur de Dieu. So ke kota makambo ya David, yo tikali ko zinda. Bota la Moïse. Bakote. Papa, bato baye balobika ke pona nini ka yo tambwisa kabiso. Nzambe ngo alobelaka ka yo. Ce n'est pas comme na posa pe nzambe a utiliser bango. Mais bo yo ka sort. Bo yo ka suka.
Donc pouvoir nyonso oyo loboko na ye eza mbango esimba moto na nzambe anyekole na boloko pouvoir wana ekoyeba na kosa sortir te eza na bilakeli mabe ata azwi bapaster atie tout autour na ye bapaster wana bakoma baaveugle eza na vision bayobimisa te. Amen. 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 Kuna beaucoup de réserve baza bato te baza besprit moko compliqué okonyokoli lelo onyokoli elobi onyokoli ye nzambe alobi balewi arche oyo eza na disposition na bino mutu mosusu asimba yango te balewi bazokenda ye te mokolo wana bapekisa bango biloko kolia to ndenge nini balobi biso mpe tolembi elo na kosimba yango te ndenge nzambe aponaki ye na ndenge aboyi kuna nzambe ayebi ndenge bakobongisa baraison. Uzumani alobi lewi yo kanti ato omemi yango te ngai pe naza moto nzambe akelai biso nyonso. Uzumani ake kosimba abika te. Amen. Abika te. Bandeko koluka te conflit na mokeli na yo ekobanda wapi buzwaka yango nalobaka ke nzambe aza réellement mawa ma Florence na makambo esalema na mokili soki nzambe alobi na seconde a détruire le monde entier na seconde na poussière de seconde nzambe akotelisaka poussière oyo elango atindi mopepe poussière bokufi nzambe akotinda anja matsa dose ya mopepe boyebi ke mopepe otopemelaka eza bien calculé nzambe atindi mwanja alobi matsa oxygène oyo eleka tokufi so alobi mpe tia yango mwe tokei botala nani soki mpe alobi bon bato batie tembe yo likolo fongola robinet na yo mai esala nini esopana bandeko toluki esika kotia makolo bandako na biso ekoti mai quel conflit tokoluka na nzambe bandeko na ngai. C'est pourquoi nalobaka ke liboso ya nzambe pusanaka lokola mwana mimona pamba nzambe naza rien naza moto nakoki te lokola ndeko naloba je ne suis pas digne ya kolia na yo mesa moko nakoki te soda mosusu alobi lobaka liloba moko kokoma epa na nga te lobaka liloba moko akobika parce que je suis sale. Nous vivons par l'amour la grâce véritable ya nzambe ndezali kobikisa biso. Tangela biso 35 mama 35. N'abandonnez donc pas votre assurance à laquelle est attachée une grande rémunération. Botika te bokwisa te elikia na bino na moto oyo aza na salaire na bino. Vous comprenez? Donc quel que soit le problème, ba difficulté politique, minyoko ba opesa biso, to longola, to kabwana te, na nzambe oyo azali maître ya pema na biso, pe oyo azali na solution ya suka. Bebi na sale émission mona lobi, nzambe akobimisa ba politicien na polele pe nzambe akopesa biso solution te na nzela ba politicien oyo. Tala ba politicien nyonso babimi Mbute Etienne akei tozwi solution te atako toza kokumisa ye père de la démocratie tozwi solution te, n'est-ce pas? Bango yo bango nyonso ekomi kotonga mwana tel o kuna ngai tel kuna tel to forma ba formule 1 plus 4 tozwi solution te. C'est-à-dire que ezali un signe, un message. Eza na eloko nzambe azolinga o bato bazoyeba te. Eza na corps moko aza très simple nzambe ezoki utiliser
oyo esengeli bato batalela bamona mpo bato babika. Comment bozolinga kobika na bino iya na moto moko oyo akoyeba kutu teke nzambe nde abikisi bato akoluka zwa lokumo wana botie likia na moto moko ya modele wana? Comment? Amen. Moto oyo nzambe utilizaka bikisa bato moto wana koyeba ke eza ngai te nzambe moto atindi ngai po lokumo ezonge pa ya nani ya nzambe akoyebisa bato kumisa nzambe ngai te. Mais kozala teke bakoti bauti kobikisa bino ale bakadogo batie manduki boy bakongole nyonso maboko wo nzoka bazo bateke bakadogo oyo bazali lobi banguma na biso bobetela bango maboko te lelo banani banyonga bino. Manki ya komona, manki ya komona. Amen. Yaya na biso moko ya mwasi ya kofi na États-Unis. Botu na nga kofi ndenge ni auti États-Unis akeki kwiti azwi mwana ya camarade ne ya mwasi mwana wana mama ne azai camarade ya grande sœur wana mama wana akufi ayoki pasi ndenge bakolaki ayekozwa mwana ke na ye États-Unis. Sœur apesaka kura bimi ake mwa vacances azonga boy mobali na ye akomi mwasi na mobali na mwana wana tango azongi ka boy bazai na motuka moko ya munene bamituka ya minene ya bamericain boyebi mobali wana apesi mwana mwasi wana banani baye kokanga ye bana oyo ya tata wana aboti na mama na bango tamba bakomi ka boy bapesi rapport mama mwana oyo kendozwa na mboka na Kikwiti akomi mwasi ya papa tala mama bengi mobali atuna ya reprocher mobali ayebise bongo kosala mama piqué mama fi paralysie mama salini akufi. Elingi koloba nini? Mobutu kende kasavuku longwa tolingi yote Mobutu viens Mobutu azoya bozoyi beta damnete bosepela na beauté na ye na molai na ye ne longi kitoko na français na mono Mobutu alobi bon na omema bino na nzela erosion na otongela bino mboka na kati ya nini erosion. Mobutu longola erosion mose yaka mose alobi bon nga contrat na ngai na barwande mpo na bino biso tolulaka libanda kati ya makambo toyebi te kakosepela pamba mose alobi bitokende rwanda ezala wana kota wana mose tam conscience na elobi mboka bakokwe ozozwa conscience na retard parce que ba bloquer yo spirituellement politiquement pas alongwe Mose alongwe Joseph ya salini akota parce ici là pourquoi vous aimez les gens sans kolinga koyebeta dame ya bato sans koyebeta dame ya bato ba politiciens ba rouler bino rassemblement et outil na pouvoir baye ko bima lelo ba centre ba congolais sima rassemblement est-ce que état d'âme ya bato na ebongwani vraiment bandeko ya Vincent vraiment bato bale ba meli batonde balangwe lelo baye ko bima to sala bit non bitumba ya solo ezali basali ya solo bato ba osala faut que les bons vrais hommes de Dieu na ba ona basali politique te de basa la face na ancien combattant. Et pourquoi les aventures tokobika ndengeni no poser bino mitu na loi ya Moïse ba poneka mutu na kati ya loi ya Moïse de bikisaka bat na loi ya Moïse non nzambe azui un corps oyo physiquement qui n'a pas travaillé na loi ya Moïse
créateur ya sika eye évêque loi ya Moïse. Oyazana mato ya koyoka sala ni ko abandonner te kondima na yo esika bomoi na yo ezali esika oyo makasi na yo ezali c'est Dieu esika créateur fondation ya Congo ezali bo abandonner po bo banda kokumisa bikelamu banganga bandoki alors bato baoluka échec. Mama tangela biso verset 39 tout s'il sawa tangana 37 Encore un peu de temps. Lisusu mwangonga moke lisusu. Celui qui doit venir viendra. Oyo esengeli aya akangola bino aza koya. Et il ne tardera. Azaumela te. Amen. Boye bango lelo ke ba phase tokoti ekomi ba phase moko surprise. Boko yoka kana pété. Exercice mo tant soit fia. Makambo esili. Boka makambo esali nini esi bomona passe te nayebisaka bino ke bowumbo ya Congo esila oyo eza somo ya nyoka oyo basi bakati motu oyo aza na matoi ya koyoka sala nini 39 dosilis okende kolia miku. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent pour se perdre. Banda mama nous ne sommes banda mama na ngai nous elingi elobani ok. Nous ne sommes pas de ceux qui se retirent. Elingi kolobani. Non, lingo okende. Nous ne sommes pas. Ou expliquer. De ceux qui se retirent. Expliquer pour se perdre. Ok, maman. Biso. Biso tozate. Tozalité. Naba olo. Tanga. Zelanga na tanga you expliquer. Nous. Ok. Nous ne sommes pas parmi de ceux qui se retirent pour se perdre. Alléluia. Biso tozalité na lisanga ya bato oyo. Que ceux qui balongwe na église ya religion, ba ke lisusu ko ça la religion et balani na religion wa. Non. Amen. Par exemple, le Kimbangis Bakabwan, Mokotona Centre. Ce qui Bakabwan, il faut Bakabwana sans Rolanda vision ya Kimbang. Mais ce qui total, il faut conclure que l'eau Kaboli Bango va bien matériel. Bon côté. Catholique mabe. Mission na salini à Longwe. Mission na koti réveillé Yesu azali awa bata mission papa ni balibite kolata chapeau wana ezalaka bien kolitambola na nzete wana ezalaka bien bakompe na ba monseigneur bakompe na ba nzete bakompe na mafuta basi kisi ezalaka bien occultisme ezalaka bien na protestant wo siko bolongo ipo ani bozonga kasi se balope bozonga ba olinga te. Pour moi, la roue, il peut faire des mbongo à l'école. Attention, les sous sangana c'est ça le problème. Pentecôte a lobby à mission makamba sali et balani na batouan bisoto longo. Pentecôte a longo. Molimo sant. Bazou chef à Pentecôte. Moni mbongo il y a des représentants légaux. Alors ndenge yo vande awa moyen ce que longwe kaka biso makambo ye mabe Pentecôte akuti mosol afongoli école afongoli hôpital papa représentant longwa 5 ans ebeti mosusu akota représentant bengi bangambo sala bobali basala synode bosala bo monikolia asali ba fanatique na guerre salini ekoti bakabwani obimaki na protestant pona réveil à lobby na catholique na protestant na pentecôte na bima na kimbangis bango nyos bayibi nzambe te abimi boss bor baye barenar baye bedina bala bazure élève tant yego koma président bakankenza
masanga biso tokomela te, lotoko biso tokosimba te, mwasi tokolinga te, mbongo ezali ya biso nyonso, koyinana ekozala te, likambo na poison ekozala te. 5 ans renouvelable, papa fo longa 5 ans après papa bakoti réunion ya basali entre eux. Amen. Alobi tozali bato, toza bato oke soko babandaka mais balobaki nani bazali na nguya molimo mosanga. Après ba réunion bakezwa baverse, toza bato okolinga komela eosala eloko te. Est-ce que 20 ans na problème soma nani yaka nango bayeba kitete mais ezala nango problème te. Mais tokobeta pe sultani mangembo azwi sultani, armée de victoire azwi sultani. Kobeta ba veste wana ezali makambo akala. Papa kankenza longoli veste ta réveil esali nini ebebi ebungi kosima kisi eza mabe pa bato cité du fleuve basimi nini kisi église esali nini ebebi. Siko motuna réveil olongo na protestant pona olongo na pentecôte pona nini bozonga oyo kana basango batsabino loboko bozonga na couvent bosutani obolati eza biloko ya sacristie bozonga na bino na betol bakomi pe awa ya ba couleur nyonso. Bandeko oyo afutaka bato azali soki otie likia afuti yo, so otie likia abundeli yo, otie likia alongisi yo. Awa tozokota na phase Nzambe afuta biso, afuta mboka na biso, alongisa biso, alongisa pe mboka na biso. Yende mokonzi tokopesa lokumu lisusu te na bato ndenge ba animatrice na ba mopap bapesa ki lokumu na mouvement YMPR. Tokopesa lisusu lokumu te na bato bazako nokola biso ndenge ba PPRD na ba IDPC na ba Palousien bapesa ki lokumu na ba parti politique. Lokumu tokopesa ngo epai ya nani oyo azana matoya koyoka sala Nzambe avanje yo pe afuta yo, avanje libota na yo pe afuta libota na yo, avanje ndako na yo pe afuta ndako na yo, avanje état spirituel physique na yo pe afuta yo. Au nom de qui? Tolobi amen. Amen. Yonde maloba ya bomo etamboli nanga na se na tango yo ebonga mina yonkolo yonde pole nanga oyo natela kamotema yonde mwinda nanga zela oyo na bilaka nakokende lisusu wape yonde maloba ya bomo etamboli nanga na se na tango yo ebonga mina yonkolo yonde pole ambaka bomo inanga nyonso ezali pona yonkolo ombaka ngai na lola natambola kaka sembo na yo mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekambanga mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekambanga yonde pole okambaka bomoi nanga nyonso ezali pona yonkolo ombaka ngai na lola natambola kaka sembo na yo
mwinda nayo ekitela ngai loboko nayo ekambanga mwinda nayo ekitela ngai loboko nayo ekambanga oh yonde pole yozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia oyozali nyonso mpona ngai eza priere na yo oyozali nyonso mpona ngai kolo na ngai ozali nyonso mpona ngai oyozali nyonso mpona ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpona ngai oyozali nyonso mpona ngai nazali lokola ebwelo yo etondi na mposa na mai nani akopesa ngai mai ngai na mbela nazuwa kimia nazali lokola ebwelo yo etondi na mposa na mai nani akopesa ngai mai ngai na mbela nazuwa kimia nazali lokola ebwelo yo etondi na mposa na mai nani akopesa ngai mai ngai na mbela nazuwa kimia yango nalingi naumela seko na se ya makolo na yo nkolo eloko moko te papa nanga ekabola eza priere na yo nalingi naumela seko na se ya makolo na yo nkolo eloko moko te papa nanga ekabola ngai na yo motema mpe bolingo na ngai nkolo etondi na mposa na yo nkolo napusani na kiti ya ngolu na yo oyo nde pole na ngai motema mpe bolingo na ngai nkolo etondi na mposa na yo nkolo napusani na kiti ya ngolu na yo oyo nde pole na ngai kolo na ngai ozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpona ngai yozali nyonso eza priere na yo kolo na ngai ozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai amotema nanga tonda nesengo motema nanga batela kimia yozali nyonso mpona yo nde longa nanga payo nde longa nanga yo makasi nanga yo nde longa nanga kaka yo nzela nanga yesu papa yoka losambo ya bana na yo kolo yamba maboko ya bana na nzambe eza priere na yo yo bika mwananga 3 yo bika mwananga nzambe babondelaka ye yo bika mwananga zobetele maboko papa yo nde longa nanga atanisi tongo yo makasi nanga elombe mobali yo nde pole nanga kolo nanga yo nde mwinda nanga aklame papa nanga yozali nyonso mpona ngai yozali nyonso mpona ngai
Amotema nanga tonda nesengogo. Motema nanga batela kimia. Yozali nyonso ponanga. Yozali nyonso ponanga. Nayango nalingi na umela seko. Naseya makolo na yonkolo. Eloko mokote papa. Ekabola ngai na yo. Nazali lokola ebelo yo. Ekondi na mposa na mai. Nani yako pesa ngai maye. Ngana mela na zuwa kimya. Charlazali lokola ebelo yo. Ekondi na mposa na mai. Nani yako pesa ngai maye. Ngana mela na zuwa kimya. Motema pe bolingo na ngai nkolo. Ekondi na mposa na yo kolo. Na posa ni na kiti ya ngolu na yo. Oyonde azala pole na yo. Motema pe bolingo na ngai nkolo. Ekondi na posa na yo kolo. Na posa ni na kiti ya ngolu na yo. Oyonde pole na nga. Unazali lokola pate oyo. Ekondi na posa na mai. Nani yako pesa shale maye. Baina mela na zuwa kimya. Titi azali lokola ebelo yo. Ekondi na posa na mai. Nani yako pesa ngai maye. Baina mela na zuwa kimya. Elombe yozali nyonso pona ngai. Yozali nyonso pona ngai. Amotema nanga tonda nesengo. Motema nanga batela kimia. Papa yozali nyonso pona ngai. Yonde ngolo nanga. Yozali nyonso pona ngai. Elombe yonde ngolo nanga. Yozali nyonso pona ngai. Yonde pole nanga. Yozali nyonso pona ngai. Yo mafuta nanga. Ozobetele maboko. Elombe yo mafuta nanga. Yozali nyonso pona ngai. Yonde nzela nanga. Yozali nyonso pona ngai. Batika ngai na bondela ye. Yozali nyonso pona ngai. Kata bitumba nanga. Yozali nyonso pona ngai. Kota likambo nanga. Yozali nyonso pona ngai. Apataka yo makasi nanga. Yozobeta maboko. Yonde pole nanga. Yesu yonde ngambe nanga. Yonde vengeance nanga. Papa maloba na yo ebungi na nyonso yo. Yonde moto nanga. Eza prière na yo. Yonde mai nanga yo. Kaka yonde mopepe nanga yo. Yamba motema nanga. Yonde pole nanga. Oyo natela kamotema. Yonde mwinda nanga. Zela oyo la bilaka. Nakopende lisusu wate. Yonde maloba ya bongo. Ekamboli nanga na se na tangolo. Ekambali na yonkolo. Yonde pole. Oh Esprit, merci. Yonde pole nanga. Oyo natela kamotema. Yonde mwinda nanga. Zela oyo ya bilaka. Nakopende lisusu wapi. Yonde maloba ya bongo. Ekamboli nanga na se na tangoyo. Ekambali na yokolo. Yonde pole.
okambaka bomoi na ngai nyonso ezali mpona yo nkolo bombaka ngai na lola natambolaka kasembo na yo mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekambanga mwinda na yo ekitela ngai loboko na yo ekambanga papa yo ndepole yo ndepole na ngai oyo nakelaka motema yo nde mwinda na ngai nzela oyo nabilaka nakokende lisusu wate yo nde maloba ya bomo ekamboli na ngai na se ya tango yo ekambani na yo nkolo oyo ndepole yo ndepole na ngai oyo nacelaka motema yo nde mwinda na ngai nzela oyo nabilaka nakokende lisusu wate yo nde maloba ya bomo etamboli nanga na se na tango yo ekambani na yo nkolo yo ndepole tumbola maboko likolo kusama kanti na yo epa na nzambe entre dans ta chambre privée la chambre spirituelle na yo afin que pour rendre culte na yo agréable devant cet esprit grand qui t'a créé nzambe oyo abatela yo nzambe oyo andimi ndenge oyembi azala pole na yo ye mpe andimi azala pole na yo soki ondimi azala pole na yo ye mpe ndenge andimi azala pole na yo ndenge outi kotatola ye te yo nde pole na ngai ndenge outi koyebisa ye ke naza lokola meme oyo azangi moto akopesa ye mai mpe kimia ndenge invoke ye ye mpe andimi azala kimia ya bomoi na yo esika otomboli maboko liboso na ye okotikala 1 minute ya silence mpona koverifie motema na yo mpona koloba na ye pardon kati na yo parceke ezali na moto te ayebi moninga ya koleka ye moko c'est-à-dire que mutu na mutu amiyebi ye moko mutu na mutu ayebaka ke na butu tangu bato balali nga nakendaka wapi mutu na mutu ayebaka tangu bato nyonso balali pongi eske ye pe alalaki pongi mitongo ekotana okomona bango nyonso bake kotonda na église bake kolia elambo me na butu alalaki te akende kotungisa bato mosusu me tango akoya na église bokozala pe sir te ke oyo na butu abimaki parce que akolata parce que akokota na église parce que akolia elambo bakobenga ye pe mwana ya nani ya nzambe rentre en toi examine-toi connais-toi toi-même loba na nzambe na 1 minute ya silence kati na yo a pardonner tes offenses talisa nzambe une décision ya motema na yo que j'aime marcher dans la sainteté dans la sanctification ndenge écriture na yo elingi dis-lui pardon senga bolimbisi yabo moto na yo na 1 minute ya silence kati na motema oyo nacelaka motema yo nde mwinda nanga nzela oyo nabilaka akokende lisusu wapie yo nde maloba ya bomo tamboli nanga na se na tango oyo ekambami na yo nkolo nde pole ambaka bomoi na ngai nyonso ezali mpona yo nkolo bombaka ngai na lola tambolaka kasembo na yo na yo ekitela ngai loboko na yo ekamba ngai
Okotatola une fois, pardonne mes offenses. Esprit véritable, esprit pardon, chemin, la vérité et la vie, pardonne mes offenses. Okotatola une fois, pardonne nos offenses. C'est-à-dire, naya yo, naya libota na yo, naya mboka na yo, naya bana na nzambe, naya libota na yo, pardonne nos offenses. À l'esprit amour et pardon de notre vie, Pardonne nos offenses. À l'esprit grâce de notre vie, Pardonne nos offenses. Tika bolingo. Ngolu pe mawana nzambe ezala likolo na yo. Maloba na ye tangu nyonso ezali kopetola bomoi na biso. Maloba na ye na loi ya Mose ekomaki makila ya meme mpona kopetola bomoi ya bana Israel. Maloba na ye na grâce ekomaki makila ya mwana na nzambe mpona kolimbisa masumu ya bato. Maloba na ye na vengeance etikali maloba mpona kopurifie bomoi na yo. Tango zali kotatola ndima ete makambo nazali koloba ezali kosalema ndenge wana. Okotatola koloba n'esprit vivant, n'esprit sainteté, n'esprit purification, purifie ma vie, purifie ma vie, purifie ma vie. Esprit et armée de purification de notre vie, Purifie ma vie, purifie ma vie, purifie ma vie. avec le sang et toutes les paroles de purification de l'Esprit tout cet puissant. Purifie ma vie, purifie ma vie, purifie ma vie. Parce que azali nzambe oyo andimi kozala na biso na tongo ya lelo oyokaka na sango. Président de la République okotikala komone mokolo moko na ndako na yo te aye kotala yo. Nzambe ya visitaka ba oyo ye nyonso. Nzambe ya visitaka ba oyo ya ye. Nzambe ya visitaka peuple na ye. Tala Paul akomaki lisumu mpona nzambe, me nzambe ya visita ye. Tala mwasi oyo ya ndumba o bakanga bamemi na grâce, po grâce akata likambo basala ye mabe, nzambe ya visita ye. Nzambe ya visitaka bikelamu na ye. Me okoki ko voter député, okotikala komone mokolo moko na ndako na yo te. Okomona ye te ya ko consoler yo. Okotambola kolobaka tozana président de la République, tozana ba ministre, mokomona ye te. Kaka bandeko na ya famille bakomona ye, kaka ba proche na ye bakomona ye. Moko tu na question na voix na nga na pesa ye, na pesa ngo pour nini? Mais nzambe oyo vota te butu moi azana biso elongo. Est-ce que tokoyi koloba te na nzambe oyo cette fois en inclinant nos têtes denge balobi ete ba 4 êtres vivants, 24 vieillards banguma melaka ye, en inclinant nos têtes cette fois toloba na nzambe oyo merci, merci, merci cette fois à l'esprit véritable créateur présent et mystique de notre vie. Merci, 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 merci. Tika nzambe akumisama en tant que nzambe na bomoi na ye. Azali seconde nyonso présent na bomoi na biso. Atikaka biso te. Okene na gauche azana yo, okene na droite azana yo. Baka na yo yake kopanza ba complot wana. Est-ce que tokoki koloba na nzambe oyo kumisama, kumisama cette fois à l'esprit Père véritable de notre vie, kumisama, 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 kumisama. Est-ce que koki koloba na nzambe oyo tikala nzambe na ngai, tikala nzambe na ngai. Pona nini ezana bato bazalaki na ye na 2016 na 2017 bakotaki na nzambe te, bachangeaki vision, bakomaki koluka banganga o bango baboyaki. Ezana bato bakotaki na ye na janvier na février ti na juillet, mais na mois ya août oyo aboyi nzambe. Lebi nazomona eloko te aboyi nzambe, mais yo za ko décider koloba na ye tikala nzambe na ngai. Tango Paul ayebi ye na mozindo alobi eloko te kokabolanga na bolingo ya nani ya nzambe. Ata bato baboyaka ke na boyi nzambe, na boyi prière, na zoyebisa bino lelo ke bami kosaka
libanda ya nzambe moto ako vivre te. Okomona moto alobi na boyi nzambe mazomela mai ya nzambe azaka na ye. Na boyi nzambe ye wana makolo likolo mabele ya nani ya nzambe. Na boyi nzambe ye wana likolo na se ya moi ya nani ya nzambe. C'est-à-dire ata moto abungaka apengwi na ye mais ko vivre libanda ya nzambe moto moko ako vivre te. Même les diables pour respirer azo vivre na kati espace ya mopepe ya nani ya nzambe. Yango koloba na nzambe oyo tikala nzambe na ngai, tikala nzambe na ngai 3 fois. Et l'esprit créateur, l'esprit véritable, l'esprit victoire, l'esprit miracle et tout ça puissant. Tikala nzambe na ngai, tikala nzambe na ngai, tikala nzambe na ngai. Il s'est élevé à travers les mondes, les noms des dictateurs et les noms des rois, les noms des empereurs très célébrés, les noms des généraux et des maréchals, les noms des philosophes et les hommes de science, me demandaient toujours dans les chaos, mais le nom de Jésus-Christ était dessus. Jésus-Christ, le roi des rois, il est plus haut, acclamons. Tout genou doit fléchir devant lui, enseigné sur la terre, même sous la terre. Oh, Jésus-Christ est roi, alléluia, amen. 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 Il s'est élevé à travers les mondes, les noms des dictateurs et les noms des rois, les noms des empereurs très célébrés, les noms des généraux et des maréchals, les noms des philosophes et les hommes de science, me demandaient toujours dans les chaos, mais le nom de Jésus-Christ était dessus. Jésus-Christ, le roi des rois, il est plus haut. Tout genou doit fléchir devant lui, enseigné sur la terre, même sous la terre. Jésus-Christ est roi. Alléluia, amen. Jésus-Christ est roi. Oh, alléluia, amen. Jésus-Christ est roi. Alléluia, amen. Jésus-Christ est roi. Oh, Alléluia, amen. Jésus-Christ est roi. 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 Alléluia. Il s'est annoncé à travers les mondes, les noms des maladies incurables, maladies comme le sida qui n'épargne pas, maladies comme le cancer, la cirrhose des foies, maladies comme le prostate qui donne la mort, maladies comme le cardiaque qui donne la mort. Mais le sang de Jésus-Christ les guérit bien. Il suffit d'avoir la foi, l'on est guéri. Jésus dans sa pharmacie, c'est meurtricide. Il nous donne gratuitement tous les produits. Jésus m'a guéri. Alléluia, amen. Jésus m'a guéri. Oh, alléluia, amen. Yemba le kole lomo. Jésus m'a guéri. Alléluia, amen. Jésus m'a guéri. Oh, alléluia, amen. Jésus m'a sauvé. Alléluia, amen. Jésus m'a sauvé. Oh, Alléluia, amen. Jésus m'a guéri. Alléluia, amen. Jésus m'a guéri. Alléluia, amen. Jésus m'a sauvé. Alléluia, amen. Jésus m'a sauvé. Alléluia, amen. Guéri les sida.
Alléluia, Amen. Guéris les prostates. Et ça prière, guéris les cancers. Alléluia, Amen. Guéris les fièvres. Oh. Alléluia, Amen. Guéris l'envoûtement. Alléluia, Amen. Jésus m'a guéri. Alléluia, Amen. Il m'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus m'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus m'a guéri. Oh. Alléluia, Amen. Alongi singa. Alléluia, Amen. Yesu wabi kisinga. Oh. Alléluia, Amen. Eh abatelinga. Alléluia, Amen. Oh abundelinga. Oh. Alléluia, Amen. Demotungi yamboka nanga. Alléluia, Amen. Demotungi yabana nanga. Alléluia, Amen. Acclamons. Jésus m'a sauvé. Oh. Alléluia, Amen. Jésus t'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus t'a guéri. Oh. Alléluia, Amen. Jésus t'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus t'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus m'a sauvé. Alléluia, Amen. Jésus m'a sauvé. Alléluia, Amen. Il s'est annoncé à travers les mondes les noms des maladies incurables. Maladies comme le sida qui n'épargne pas. Maladies comme le cancer, la cirrhose des foies. Maladies comme le cardiaque qui donne la mort. Maladies comme le cardiaque qui donne la mort. Go! Et le sang de Jésus-Christ les guérit bien. Il suffit d'avoir la foi, l'on est guéri. Jésus dans sa pharmacie, c'est meurtrier. Il nous donne gratuitement tous les produits. Jésus t'a guéri. Alléluia, Amen. Jésus t'a guéri. Oh. Alléluia, Amen. Jésus m'a sauvé. Kobeta maboko babeli te. Jésus m'a sauvé. Oh. Alléluia, Amen. Oh, Jésus m'a guéri. Alléluia, Amen. Oh, Jésus m'a gardé. Oh. Alléluia, La Amen. Sainte Jésus m'a sauvé. Alléluia, Amen. L'Esprit m'a vengé. Alléluia, Amen. Jésus m'a béni. Oh. Alléluia, Acclamons. Amen. Jésus m'a béni. Alléluia, Amen. Jésus t'a béni. Oh. Alléluia, Amen. Jésus t'a lié longa nanga. Alléluia, Amen. Oh, elonga nanga mbonanga. Alléluia, Ata Amen. maladi elonga ezali yanga papa. Alléluia, Alléluia. Amen. Kato pambola ye. Alléluia, Alléluia. Amen. Oh, to yembela ye. Alléluia, Alléluia. Amen. Oh, to pambola ye. Alléluia, Amen. Jésus m'a sauvé. Oh. Alléluia, Amen. Tomboli maboko likolo. Parce que Zanzambe ya bomo inabiso, tokolo banaye la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force trois fois à l'esprit grand, à l'esprit miracle, à l'esprit souffle de vie de notre vie, la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force, la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force, la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force. Parce que atikeli yo pe manaye ya ofele
au sombi yango te, au futeli yango ba facture te, lokola ma régie des zones à SNEL, courant ya toko futa, mais pema na ye tango nyonso, yango esalaka biso tozala bato na miso ya bato, à cause ya pema na ye, oya tikeli biso ya ofele, oya talisi biso bolingo, ndi okoloba na ye 3 fois, incomparable à l'esprit incomparable de notre vie, incomparable, incomparable, incomparable. Okoloba na nzambe oyo, sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, à l'Esprit Saint véritable de notre vie. Sainteté à ton nom, sainteté à ton nom, sainteté à ton nom. On contacte la 3 fois la force de ma vie, la force de ma vie, la force de ma vie. Jésus-Christ, l'Esprit force de notre vie. La force de ma vie, la force de ma vie, la force de ma vie. On contacte la délivrance de ma vie. Nalingi to tatola lokola répétition. Mais tatola avec foi afin que mystique ya nzambe s'accomplisse na kati ya bomo ina yo. Oyoka na sangoke ezana babeli batatola bandima babika bamona kate bamona batambola kate batambola tika lelo koma pe tour na yo. Eloko nyonso eza corps étranger kati na yo. Par la foi, ekangabisaka nango ekene. Et loko nyonso eza maladie en votre esprit de mort, mari, femme de nuit, ekangabisaka. Esala nini? Ekende. Tango za kotatola ete aza moto na ngai, moto wana milimo mabe ekoka ko supporter yango te, envoûtement ekoka ko supporter yango te, yango kotatola. Esprit fait de ma vie, esprit fait de ma vie, esprit fait de ma vie. Pourquoi 3 fois? Pour que et s'accomplir. Parce que à l'obina 3e jour, yé ya kose kwa pe ase kwa ki. Tika 3 fois zali kotatola la puissance et résurrection. Otatoli et salemi bongo. L'esprit fait de ma vie, l'esprit fait de ma vie, l'esprit fait de ma vie, esprit fait de notre vie, esprit fait de ma vie, esprit fait de ma vie. Esprit fait de ma vie. Au nom de la parole, au nom puissant de Jésus-Christ, Esprit fait de ma vie, esprit fait de ma vie, esprit fait de ma vie. La protection de ma vie, la protection de ma vie, la protection de ma vie. Totatoli. La protection de ma vie, la protection de ma vie, la protection de ma vie. Esprit, parole, protection de notre vie. La protection de ma vie, la protection de ma vie, la protection de ma vie. Tout le long de cette semaine, tout le long de ce mois et tout le long de cette année, la protection de ma vie, la protection de ma vie, la protection de ma vie. Okotatola, na lingiozo tatola, même ma boko nezo sa l'action. Ténèbres yebake yesu nde protection ya bomo ina yo. Yango kotatola koloba la lumière de ma vie. Nalingi semeno to koto tambolango na mopepe ya mwinda ya nzambe. Amen. Ba étoile na yepe la liboso na yo. Ba projecteur na yepe la liboso na yo. Moto ne ya volcan etele manasima. Onyosa kolando na sima akutana na moto ya volcan. Oya koya liboso moto ya moi etumba ye. Yango kotato la koloba la lumière de ma vie. Jésus-Christ, esprit lumière de notre vie. La lumière de ma vie, la lumière de ma vie. La lumière de ma vie. La lumière de ma famille. La lingi moto ne pela pe na kat na libota na yo. Na chambre ya bana na yo mwinda na yesa la nini. Et afin katabo lali. Pourquoi mabe aya kutana na mwinda wa. Bakokaka ko supporter mwinda wana te. La lumière de ma famille, de ma famille, de ma famille. Jésus-Christ, la parole lumière de notre vie. La lumière de ma famille, de ma famille, de ma famille. Landaka makamga na zolo. Ko inventer ya yote. Loba oyo ngai na koyeba kosala nini koloba. Jésus-Christ, il reste la solution de ma vie, de ma vie, de ma vie au nom de Jésus-Christ, la solution de ma vie, de ma vie, de ma vie. Aza la solution na yo. Amen. Problème est na gauche, il a se présenter solution. Et il y a à droite à se présenter comme étant solution. Les victoires de notre vie, de notre vie, de notre vie. Na lobi les victoires. Pour azali ba victoire rebelle. Na bomo inabiso. Na seconde moko, nzambe akope sa victoire na 1 million de personnes. Na seconde moko. Ya on a liwa englober. Oloba les victoires de notre vie, de notre vie, de notre vie. Bana no bakat, famille no nakat, libota no nakat, mboka no nakat, bango nyonso wapi nakati. Les victoires de notre vie, de notre vie, de notre vie.
Jésus-Christ, esprit vengeance, esprit parole, victoire de notre vie, les victoires de notre vie, de notre vie, de notre vie. Na benga kaye mystique ya bomo inanga. Amen. C'est-à-dire, ennemi akoya na loboko ni molili asimbi yo pour asalomabe pour neutraliser yo ayoki courant ebimi kati na ye. Oya acha courant na kati ya nina nde nzambo na otalisa. Osimbi nina olengi otiki ye nzambe wana azala courant kati na nzoto na yo. Nde na benga kaye mystique ya bomo inangai. Osimbi nga okangami na nini na courant okenda kwa ngango lukinga na banzungu ozomona ngai te. Okebo yo moni makomi ye ko se présenter. Elobi ne touchez pas mes ouais. Okebo yo moni maloba na nzambe ye ko bima. Tout arme forgé contre toi sera nul et sans effet. Bakenda kwa nganga invoquer amoni ba parole me ke bimi. Je ne suis pas parmi ceux que le diable détruira. Yango kotato la 3 fois. Les mystiques de ma vie, les mystiques de ma vie, les mystiques de ma vie. Esprit tout cette puissant mystique de notre vie. Les mystiques de ma vie, les mystiques de ma vie, les mystiques de ma vie. Les paroles miracles de ma vie. Maloba na nzambe nyonso eza fondé na kati ya miracle. Maloba na nzambe mon côté et traversa sans que produire ba effet. Maloba na nzambe nyonso ebalokaka na kati ya nini ya miracle. Soki otali maloba na ye banda nzambe kotato la nyonso eza miracle. Souviens-toi que société oyo ekela mabele eza maloba ya nani ya nzambe. Société oyo ekela mutu eza maloba ya nani ya nzambe. Société oyo ekela mai eza maloba ya nani ya nzambe. Lelo batu balukaka société wana eza wapi nzoka eza société ya maloba ya nani ya nzambe. Les paroles miracles de ma vie, de ma vie, de ma vie. Esprit parole miracle de notre vie. Les paroles miracles de ma vie, de ma vie, de ma vie. Anti-complication de ma vie, de ma vie, de ma vie. Jésus-Christ la force de notre vie. Anti-complication de ma vie, de ma vie, de ma vie. Les bénédictions de ma vie, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Oyo nzamba ko pesa yo, okoyoka te sima sengi yo ke pesanga mwana, pesanga mobali, ndenge basi mususu baboma ya bango mibali mususu baboma ya bango basi, ba mususu baboma ban, ba sirisa famille pona mozwi ya mokili. Tika ya yo bozwi e ute pa ya nani? Ya nzambe. Mbongo na yo oyo ute pa ya nani? Ya nzambe. Yango kotato la koloba les bénédictions de ma vie. Même kimia fait partie de ma bénédiction na ye. Sécurité fait partie de ma bénédiction na ye. Présence na ye fait partie de ma bénédiction na ye. Les bénédictions de nos vies, de nos vies, de nos vies. Jésus-Christ, esprit vengeance, esprit bénédiction de notre vie. Les bénédictions de nos vies, de nos vies, de nos vies. Azama yele ya bomo inayo. Amen. Mon bateli ya bomo inayo. Amen. Solution ya bomo inayo. Amen. Esiko sukaki bonzambe na ye ebanda. Amen. Esike kangama ki bonzambe na ye esala nini efongola. Esika olonga kite na poso oyo osala nini olonga. Esika oyo leka kite na nguya nzambe osala nini oleka. Au nom de qui? Au nom puissant de Jésus-Christ. Tika Yesu azala mokonzi pe azala nzambe ya bomoi na yo. Amen. Parce que tatoli et esprit azala mystique na yo, azala mystique na yo. Amen. Parce qu'on dit kaza bomoi pe sali na yo, azala bomoi pe sali na yo. Amen. Parce qu'on dit kaza guérison na yo, zala guéri. Amen. Parce qu'on dit kaza bénédiction na yo, zala béni. Amen. Parce qu'on dit kaza pardon na yo, que tes péchés soient pardonnés. Amen. Parce qu'on dit que esprit aza délivrance na yo, zala délivré. Amen. Parce qu'on dit que Saint-Esprit aza nyonso pona yo koka. Au nom de Jésus-Christ. Parce qu'on dit que azanzela na yo tambola telemakoma. Parce qu'on dit kondima na yo e salani e bigisa yo e batela yo e longisa yo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Ayozali longa nangaye. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant. Esprit tout c'est puissant.
Esprit, tout c'est puissant. Yesu, tout c'est puissant. Nkolo, tout c'est puissant. Ayonde elonga nangaye. Beta maboko malamu. Esprit mayele nanga. Esprit makasi nanga. Esprit mbuya nanga. Apayonde elonga nangaye. Tout c'est puissant. Esprit, tout c'est puissant. Esprit, tout c'est puissant. Esprit maboko nanga. Esprit makasi nanga. Esprit pole nanga. Ayonde elonga nanga ye. Esprit, tout puissant. Tout puissant. Ayonde elonga nanga ye. Yonde elonga nanga ye. Yonde elonga nanga ye. Yonde elonga nanga ye. Esprit, tout c'est puissant. Kaka yo lise kwa nanga ye. Kaka yo bomoi nanga ye. Kaka yo nyoso nanga ye. Esprit, tout puissant. Esprit, tout c'est puissant. Esprit, tout c'est puissant. Yonde elonga nanga ye. Totomboli maboko likolo. Loba Esprit Saint, tout c'est puissant. Esprit Saint, tout c'est puissant. Oza makoki nangai. Oza makoki nangai. Oza nyonso po nangai. Oza nyonso po nangai. Oza makasi nangai. Oza makasi nangai. Oza limo pepe ya elonga nangai. Oza limo pepe ya elonga nangai. Makila ya lobiko nangai. Makila ya lobiko nangai. Mai ya makasi nangai. Mai ya makasi nangai. Oza nyonso po nangai. Oza nyonso po nangai. Maloba ya elonga nangai. Maloba ya elonga nangai. Maloba ya alliance ya sika ya bomoi nangai. Maloba ya nyasi ya sika ya bomoi nangai. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Ozali vi nangai. Ozali vi nangai. Oza sali nangai. Ozali sali nangai. Oza moto nangai. Ozali moto nangai. Oza vision nangai. Ozali vision nangai. Oza makasi nangai. Ozali makasi nangai. Oza elonga nangai. Ozali elonga nangai. Saint-Esprit. Saint-Esprit. Tout c'est puissant. Tout c'est puissant. Oza nyonso po nangai. Ozali nyonso po nangai. Nabikaka po na yo. Nabikaka po na yo. Oza kondima nangai. Oza kondima nangai. Oza elikia nangai. Oza elikia nangai. Obatelaka kotelema pe kokoma nangai. Obatelaka kotelema pe kokoma nangai. Merci. Merci. Esprit créateur. Esprit créateur. Merci. Merci. Félicitations. Félicitations. Na ba armée na yo. Na ba armée na yo. Oyo batambolaka na ngai. Oyo batambolaka na ngai. Na saluer. Na saluer. Présence na yo. Présence na yo. Na saluer. Na saluer. Maloba na yo. Maloba na yo. Na ndimi. Na ndimi. Présence na yo. Présence na yo. Na boyi. Na boyi. Na boyi. Na boyi. Ba pacte. Ba pacte. Ba alliance. Ba alliance. Na boyi. Na boyi. Ba nouvelle discipline. Ba nouvelle discipline. Ya monde ya ténèbres. Ya monde ya ténèbres. Ba stratégie ya sika. Ba stratégie ya sika. Calendrier ya sika. Calendrier ya sika. Ya monde ya ténèbres. Ya monde ya ténèbres. Na boyi yango. Na boyi yango. Na semaine oyo. Na semaine oyo. Loba na boyi yango. Na boyi yango. Na mois oyo. Na mois oyo. Ba démarche ya sika. Ba démarche ya sika. Ya monde ya ténèbres. Ya monde ya ténèbres. Ya ba renouvellement. Ba renouvellement. Ya monde ya ténèbres. Ya monde ya ténèbres. Na libota na ngai. Na libota na ngai. Na boyi yango. Na boyi yango. Molili nyonso. Molili nyonso. Na libota na ngai. Na libota na Na ngai. bomoi na ngai. Na bomoi na ngai. Na boyi yango. Na boyi yango. Oyo akesimba kisi na ye. Oyo akesimba kisi. Amoni kindoki na ye. Amoni kindoki na ye. Etali ye. Etali ye. Etali ngai te. Etali ngai te. Démarche nyonso. Ba démarche nyonso. Manœuvre nyonso. Ba manœuvre nyonso. Bakosala. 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 Contre ngai. Contre ngai. Contre libota na ngai. Contre libota na ngai. Contre nyonso ya ngai. Contre nyonso ya ngai. Ekoeshuwe. Ekoeshuwe. Ekosimba te. Ekosimba te. Au nom de la foi. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Na mboka oyo. Na mboka oyo. Oyo nyonso. Oyo nyonso. Na libota na ngai. Na libota na ngai. Aboya malamu. Aboya malamu. Aboya nzambe. Aboya nzambe. Apona molili. Apona molili. Entre ngai na ye. Entre ngai na ye. Miri ya moto. Miri ya moto. Barrière ya moto. Barrière ya moto. Ekota na kati. Ekota na kati. Oyo akotya tembe. Oyo akotya tembe. Akoluka traverse. Akoluka traverse. Azika. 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 Au nom du feu. Au nom du feu. Au nom du Saint-Esprit. Au nom du Saint-Esprit.
maloba nyonso maloba nyonso ya monde ya ténèbres ya monde ya oyo ténèbres bakondanaka libota oyo na ngai bakondanaka libota oyo na ngai bakondanaka ngai oyo bakondanaka ngai maloba ya maladie maloba ya maladie ya esprit de mort ya esprit de mort ya bakomplication ya bakomplication na ntere yango ya ntere yango ekundama ekundama maloba nyonso ekobima maloba nyonso ekobima na monde ya ténèbres na monde ya ténèbres ema na nzambe ema na nzambe pesantere na nzambe pesantere na nzambe ebenda yango ebenda yango eantere yango eantere yango au nom de Jésus Christ au nom de Jésus bomoi na ngai bomoi na ngai ya libota na ngai ya libota na ngai ya bana na nzambe ya bana na nzambe ezala mokano na nzambe ezala mokano na nzambe oyo bakoloba oyo bakoloba yango te yango te point ya nzambe point ya nzambe ekokisama ekokisama na bomoi na ngai na bomoi na ngai lisanga ya banganga lisanga ya banganga échoué échoué la coup préparé la coupe préparée échoué échoué au nom de la foi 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 mipepe nyonso mipepe nyonso ekouta na este ekouta na este na weste na weste na nord na nord na sud na sud contre ngai contre ngai échoué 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 molili molili efukama efukama nalobi non nalobi non esika balobaki oui esika balobaki oui na bareunion na bango na bareunion nalobi oui nalobi oui esika balobaki non esika balobaki non au nom de la foi au nom de la foi en Jésus-Christ en Jésus au nom de la foi au nom de la foi à l'Esprit Saint à l'Esprit Saint Esprit tout cette puissance Esprit tout cette puissance bomba ngai bomba ngai vange ngai vange ngai bomba ngai bomba ngai vange ngai vange ngai bomba mboka na ngai bomba mboka na ngai vange mboka na ngai vange mboka na ngai bomba libota na ngai bomba libota na ngai vange libota na ngai vange libota na ngai amen amen Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de regret. alors mokili ekomprenaka biso te amen po mokonzi ya nzambe ekoya ngonga nini wana bazoluka bayeba date ekoya mpo bayibayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya alobi lelo batubela ndenge bokenda na basango